Coucou à tout le monde, bonsoir ou bonjour, ça dépend de l'heure où vous allez recevoir le vidéo. Bonsoir à tout le monde. Hello everybody, welcome to CNM TV channel. Today we are going to talk about something is bothering me in our community. Bandeko nanga, bienvenue na CNM TV. Eza wabino Yaya, Leki, Mwasi, Tata Mwasi, Mama Leki, Yaya, Cécile Mampuya, Yabantotila. Na yeto we daka mwa lisolo, eloko moko ezosala nga pasi makasi. Donc eloko déranger nga. Ezala ndeko koti na komeli nga inbox abi mama beta CT na likambo ezoleka nini ezoleka na communauté na biso ndeko mwasi ozawa na États-Unis na yebi etat ozali na yebi adresse na yo na otanga kombono te, mais je pense que okotala pe vidéo nanga po bato balingi nga na beta lisolo oyo bakopesa yo video nini ezoleka bandeko na ngai ezala ndeko mwasi ser en crise soki aza en crise naloba aza en crise parce que na comportement asali azosala aza ser en crise te ser na biso azali kosambela makasi na kini yela mobali na ye esali ke babeti développeri mama nde abetaki azwi ntango ser abeti azwi akotisi mobali na dossier na ye parce aza mobali na ye akotisi mobali na dossier baye na États-Unis donc mobali aye neti na dossier ya mwasi eloko eza normal hein? Eza normal bafiancé basalaka yango bamarie basalaka yango eza mpe na bato mosusu oyo aza na besoin a aider bokobeta loterie na bino ozwi mutu moko ata leki ata cousine ata mwa mutu moko oyo oyebi otie aza lokola mwasi na yo bi otie aza lokola mobali na yo esalamaka nango eza mambo esalamaka l'essentiel bokota na pays ya oncle Sam nini ezosalama ndeko baye s'installer na kotanga eta ozate parce que nayebi eta wana yo sali nayebi yango nayebi na adresse complet na yo po soko changer te na yo ki lisusu likambo ebimi ndeko mwasi na obengelo la police po ozosala po eza crime na obengelo la police pe na otanga kombo na yo yo ser oyokisi église na bino soni nayaka pamba te nabetaka masolo na ngai ya pamba te nabetaka masolo ezaka baréalité oyo ezaki moto abengi mpenza mama Cécile pardon lobela eloko oyo moi navandisaki moke nazobeta mpena masolo te mpo natiniki bana na nga batravaille nga navanda mwa moke nameka kosala bakote ya cuisine me nazongi na kobeta eloko ezosala pasi makasi nini esalami ye mwasi na mobali baye États-Unis bazosala bazwi ndaku basinstalle bakomi bien bavai na bango bo bien naloba ça dépend bien ya façon que par rapport ya kini na awa baza bien parce que bozofutela mwa appartement na bino bozolia bozomela mwa mai eloko kolia ezozanga te kwata ya moke ezaki okokoyamba mpe mutu na ndako no avandi bien aza à l'aise papa abengisi mama na ye donc frère na biso abengisi mama na ye aya nayebi te soki asololaki na sœur ou bien basololaki te mais abengisi mama donc po papa koma na étape ya kobengisa mama c'est que bosololaki sœur na frère bosololaki et puis bondimi mama aya nini ezosalama mama depuis akoma mama koma kosouffrir donc mama ya mobali et puis mobali aza wana azomona ndenge mwasi azomaltraite mama na ye azomona mais azoloba eloko te
bande kone bazo benga bazo pese rapport mais ote eza nango problème te bavai na bango bien bande ko so babengi belle sœur pourquoi zo sala mama boy amatisi dose ya konyokola mama asa mama aboti yo te aboteli yo mobali po ata soki mobali ayaki na nsima ya papier oyo ozwaki ya dv loterie asa mobali na yo po soko ndimaki boya bino balese kolingaki ye mais pourquoi okobanda konyokola mama oyo aboti mobali na yo donc mama wana ata sili papa basombelaki ete depuis mama wana ya na suki mama wana ya nango bakangai na Congo ezokende ba inane suki wana ezaka na mutu ya mama sako mukolo soki pa yaki na basili ekobota ebele soki pe salite eleki ngusu ekobota mama na mutu sera alalisaka mama nzala sera akomisi mama lokola mwana musala na ye mais aza chef na babenga au département ya adoration na église ntango osalaka adoration eske nzambe ayokaka yo ya ndeko nanga okepende ozokamba mpe bato na adoration eske nzambe ayokaka yo nzambe ayokaka yo na makambo osalaka po mutu ovandi na ndako mutu oza na ye na ndako ozomaltraite ye mama oyo aboti mobali na yo mutu mosusu te osombelaka ni silipe po ata so okoti na Ross okoti na Walmart okozwa bakaleso ya moins cher toza na batwift na twift okozwa kaleso ya moins cher oyo ekozwa mpe moins de $1 okozosomba kaleson oyo mama akoki kolata okoki kosombela mama wana ata mwa chemise na twift eza kwa tombola na biso awa parce que eza partout na baeta nyonso ndeko mwasi mama oyo ozonyokola boteleli yo mobali yo olati pantalon mwasi alati liputa papa bozokende église ozomona ndenge mwasi no azonyokola mama oyo aboti yo mais ozaka nsima ya mwasi po anini abotolo mukanda déjà soki département ya immigration epesi yo carte verte mobali mwasi ata sali bakozwa yango te a moins ke yosala mwasi mabe toza na état de droit toza na mboka oyo ezaka na liberté oza na droit ya kodeklare po nga na lobi nga na beti lisolo me mbala nsima na kobenga la police oyo eza pembeni na bino yo ndeko mwasi yo chef ya adoration na église na otanga mpe komba église na yo te po oyokisa église soli biso bao tokendeka église chaque dimanche biso bao tokota na intercession biso bao tokota na adoration biso tokoma lokola toloba nini basantu biso te tozofingisa kombo ya Yesu biso te tozozongisa Jésus sur la croix biso tozozongisa na bakomportement na biso comment est-ce que tokokobenga bato ya libanda baya na église comment est-ce que tokokobenga bato balanda Jésus soki biso moko toza na exemple ya mabe nayebi te bakongole baza tout autour na bino soki bazoremarke façon oyo mwasi azosala kati na mama na yo ndeko nanga lata pantalon olati jipe olati liputa opesi mwasi pantalon boniko mama aboti oyo azonyokwama bandeko no bazodeklare bandeko bazopesa baconseil yo mama bandeko ya yo moko oyo bazobenga bazopesa baconseil ozolinga oyoka te yango komi ndoki to nini olongo na Congo ozalaki sœur en Christ ya makasi mondimi okomi ya batio na département ya adoration parce que bayebi niveau nini oyo prielaki na Congo bayebi ndenge nini ozalaki kokamba bapriere na Congo oyeba pesi oyo département ya adoration et puis makambo ozosala na ndako no eza inacceptable na bapasteur na biso ezaka te sera so omoni azoya mingi l'église ou bien katadadadada barabashida ndeye wana bakokopesa département na bino ya adoration boyebi comportement na ye sœur nayebi esika oza na répété nayebi esika oza nayebi état ozali nayebi adresse na yo changer na pesi yo une semaine changer lelo eza mercredi prochain nga na kolanda évolution parce que nayebi bato baza pembeni na yo
na yebi bato bazo mona oyo zo sala po bazo koka ko loba na yo te nde yango ba contacter nga na lobango maman aboti mobali do pourquoi obengisaki ye bolongoli mboka musika boyena boboma ye soki la police ayoki makambo boyebi teke boza na problème mama dimanche oke église ou bien le quoi l'église est quand même sur que ces zones na yebite na ndako sala adoration volala oyebisaka nzambe nini tant qu'on ozo souffrir ozo faire souffrir maman bokilo qu'est-ce que tu dis à Dieu oyebisaka nzambe nini omituna te est-ce que nzambe azoka prière nanga maman bokilo mutu ekomi solo okokozwa shampoo ya $2 na ba dollar store okokozwa shampoo ya $3 ba bain de crème wana ko ba conditioner okokozwa yango ya moins de $5 ma ezali na ndako luka sizo kata mama suki soko monoza na tanto ba nofongola ba meshi soko kata ba plante luka moye kata nini na sizo hein kata na sizo bosalaka Zoata, sokoza na mbongo te ya komema mama na salon de coiffure ba sokole mutu azala maboko na ye akoko sokola aider na kolongola ba mesha uta na mona Congo pendant 6 mois soki une année mutu ekomi solo soka zo sokola mutu na ye na mai na savon ya nzoto moya kausa mutu ezate ses cheveux opesa kate pona zana kanda moko seo nanga na yemte so na bengo zabolo na yemte so na bengo ser en crise na yemte so na bengo nani oyo kisinga pasi na motema na yemite biso ba oyo tozaka na posa tozala tana ba mama na biso mais tozwa chance wana te ke tovandi lelo na bamboko tozali ba parents bakufa na ko enjoy na bango bazala pembeni nanga mama mokilo wana oyo zonyokola akoko zala pe babysitter ya bana na yo tango zoke musala tongo tiso nino kozonga akoko kende lo bana no soka za motema mabe ndenge yo ozo nyokola e akoki pe kosala bana mabe ya boebino lokwa bosambela mingi seke so kanga mama ndoki mais tango bozaki na kin mama wana zaki ndoki te mais lelo bokomi ya États-Unis okangi mama wana ndoki okomi konyokola e ezalaka nini mama mboka oyo eza bapimelaka nango mutu eloko te bomemela immigration boliko memela immigration te bokanga ye kaka na ndako banda vanda botambusaka ye te bolingi boboma ye to nini pourkui bobengisaki ye na poto pourkui bobengisaki mama na États-Unis pourkui il fallait qu'il botika ya vanda na Congo a souffrir na Congo c'est mieux que aya avant ndako mwana na ye ya mobali et puis abana ko souffrir na ndako wana mwana zo bimisata emote poso ka meke aloba mwa sa rappeler oyebi ke ngam na kota ki na dossier nanga ya go ya États-Unis. It doesn't make sense. What in the world? Ezalaka te parce que maman aboti mobali na yo linga ye lokola maman aboti yo poza na mama soko bota na bandeko mibali mitia na place wana eke belle sœur na yo anyokoli mama na yo ndenge yo zonyokola mama ya mobali na yo e osalo nini ezalaka te ndeko mwasi oza nanu jeune okomi na mitema ya ba mama ya 50 ans ya ba 40 ans bon 40 ans kutu munaloba bien ya ba 60 ans po ba mama miso ya 60 ans baza mitema minene koleka yo soko moni bozokoka ete boluka ba chanteur boluka pla ba ONG ezake bazwaka ba réfugié botia ye kuna so bomoni aza charge na bino bopesa ye na ONG ezake bakozwa soin na ye balukela ye mikanda ba mama misusu anga na yebi ba mama misusu baza awa baza na plus de 60 ans na zoloba ba 60 donc bani na 60 ti likolo ba mama na bakenda musala ba travaillaka soki mama wana zanjo do makasi akoki kosala même musala ya 4 heures du temps par jour akoki kosala po azala libre azala indépendante bokanye na ndako azala mukanda te
bokanye na ndako po bonyokolaka ye ata kaleso ya $1. Mama soko oyoki soni okoki kosombela mama bokilo kaleson te pesa ata $5 mema ye na magasin sika batekaka biloko wana ya tombola aluka kaleson soko ke na Ross kaleson ya sika mutu akoki kosomba ata na $3 mutu akoki kosomba ata ezalaki mosusu batieli yo na centre wana 2 ou 3 kaleson ozwi yango mpe na $5. mama azolumba solo mama azolumba solo aza susu na bakaleson te bakaleson nyonso ebebi mama akomi kolumba solo na mutu pene bangusu ebima telema bapelikile se etondi komi lokola mbika ndeko mwasi soki ezalaki mama na yo olinga kosala nini esalinga pasi naza na tape nde ebele naloba te esika oza na repete bien esika ozali nayebi eta oyo ozali naza na adresse complet na yo mpo soki osali erreur nga moko muna kobengelo la polisi parceke nayebi nyonso nayebi na eglize na yo nayebi na eglize no nayebi kombo na yo nayebi komba mobali na yo nabombi yo cette fois-ci soki ese repete nakoya kotanga komba na yo nakopesa na adresse no comme ça bato baza pembeni baya koluka mama wana babimise bake kotia na ONG ube babengelo la polisi ndeko mobali pardon lata pantalon elobi te soki mwasi mutu amemi oye na ofuti tikete mwasi mutu afutelaki yo biye soki atiaki yo na dokima na ye donc il faut bandolanda makambo nyonso ya koloba non même si soki afutelaki yo biye okokoma boyi nete okokoma mosenzi na ye te akoko nyokola mama na yo te parce que ye nde mutu asalelaki yo donc eza koakanda azokitisa na mama na yo et toi tu es là tu regardes ozocouvrir nyonso mwasi azosala ça c'est pas possible ndeko mobali telema pardon telema lata pantalon zongela pantalon na yo zongela pantalon na yo lokola mobali alataka pantalon longola liputa soki jupe oyo olati soki maswampanga soki nini olati longola lata pantalon oyo elobi baaméricain she's wearing a pant you are wearing a skirt longola jipe ozolata lata pantalon mama na yo yo nde mutu kodefendre ye mutu musu akodefendre ye te pasi ya mama na yo yo nde mutu okoyoka yango mwasi akoyoka yango te comment ça fait-il bandeko no na Europe bazobenga olobi ke nono baza bien eza problème tele oyebisi mpe mwasi na yo ndeko abengaki alobi boyeboye mwasi amatisi dose ya souffrance na mama na yo tu dis rien ovadi ozotala this is your last warning because nakozonga lisusu te mpo na repete oyo nalobi lelo I'm not going to do that again parce que ezosala nga pasi nazomona neti nazosala yango mpe na mama bokilo na nga to mwasi ya ndeko na ngai mobali azosala yango na mama oyo aboti ngai po comportement ozosala nakokosala yango ni na bokilo na nga ni na belle sœur na ngai mutu aye na ndako na nga nakoki jamais konyokola ye na façon wana shampoo c'est quoi tu travailles shampoo c'est quoi na $5 ozwa shampoo na dollar store tozwaka biloko ya moins cher okozwa shampoo ozwi bain de crème mpo na mama wana sokola butu na ye fa elumba solo pendant 6 mois etake yo mwasi oza wana na ndako mama wana ya mokolo okoki koyede ye te nini kaka ozokanisa nini adoration ozosala ntongo poko adoration yo chef ya équipe adoration d'église sache-le que nzambe azoyoka adoration na yo tazoyoka mabondeli na yo te parce que même bible ezoloba avant tolinga nzambe oyo tomonaka te il faut tolinga baoyo baza pembeni na biso oyo tomonaka mpo soki nalingi mutu oyo nga namonaka te comment est-ce que nakoki kolinga mutu oyo namona so nalingi mutu oyo nazomona nazolinge te comment est-ce que nakoki kolinga mutu oyo nga namonaka te parce que nzambe azomonana te nzambe aza dans le lieu céleste tozomona te toadoraka ye tokumisaka ye sans que tomona ye tomonaka ye te parce que oyo aza pembeni na nga aza lilingi ya nzambe tosalama biso nyonso na image de Dieu
Malgré tout ça, la figure, mon côté, mais Moutou Nyoso, a créé à l'image de Dieu. Ils ont fait souffrir maman Bokilo Nayo, ils ont fait souffrir Nzabe. Naïm te soki bin le nota la rango en sens verse, ou bien ta la rango na mupandi, ou bien ta de la rango na façon nini. Ma soeur, l'on a une équipe d'adoration, il faut vendre. Vendre na kiti, tikela batumusu basa l'adoration. Parce que yo, ma bonne delina yo, ils ont ça la nzambe passe. Ils ont ça la nzambe passe. Na yebi si yo kaka, soigner maman Bokilo. Attention qu'on peut soigner à 100%. Mais ça là l'essentiel. Ça là l'essentiel. Nanda ko eza e yambi mupaya. Tant que maman zawana o yambi ye. So ki bo ataboza na salle de bain moko. Luka na lakisho ndenge batiaka. Luka otia na kata salle de bain na lokola oza na mama. Otia mafuta kopakola. Ote savon ya kosokola nzoto tozala ba roi to nikela nzoto to benga ka linyuka okoko tia tozala ngole ba sorte nyonso il faut tia Pepsodent parce que mino mame ko bina kopola brosse banda ya na ngokaka ya ngwa nikela ka mino il faut ko changer ka brosse même ba dentiste ba terre ka biso yango tia brosse ya sika changer ka brosse chaque 3 mois changer brosse tia Pepsodent tia shampoo tia conditioner hair, au tiango. Donc, bain de crème, shampoo. Il fait ça dans la salle de bain. Pour toi qu'on dérange et il faut checker chaque fois. Et zalou bien sili pour remplacer. Moi, je ne pense pas que vous avez $5 pour ça shampoo na bain de crème. Parce que nous tout na ngaya mo na sokola kango bela na shampoo na bain de crème il y a $5 na zubi loko mi bali. Boni koma, boni. Lelo na suki awa mbala sima na kotanga adresse na yo na kotanga na kombo yo tia na Facebook na otanga ngo kombo ya Facebook na kotia ngo etake yo chrétien chef ya équipe ya adoration chrétienne yo mosali ya nzambe robo raba shada seke ba langue wana okosaka ce qui n'a pas la sima, donc on appelle sur une semaine. Hier va changer. Kende ko kata mama suki, soko ko kata te fongola e suki azana ngona mutu. Soko za suki ma mesh longola e yango, soko za plante longola e yango. Sombela e shampoo na bain de crème, mama zana maboko na ye, akoyeba ko sokola mutu na ye. Oyebise kaka liboso salela oyo, na simo saleli oyo. Somba sèche cheveux. Na $20 on reçoit ses cheveux au côté na salle de bain séchoir il faut ça na puis à muke okozwango tozana ba second hand na ba army salvation tozana ba bisiko zako okosomba ba izager o ba bengi na kini bilokos okozwango na prix ya bien ya moins cher ozui yango otie na salle de bain ekipenda kukoma mama Ekipendaku. Wana sozo sala po ni po mama Bokilo azawana. Pesa e monga kaleson po zo ka sodi yo de sombele kaleson. Pesa e monga kaleson, mema e na thrift, mema e na Rose, mema e na Walmart, aluka kaleson yemoko na soutien. Pesa e ta $10 a pamba. Ba mama na biso ba yeba kaneni akokakola bilo. Moya kokakola zate me akoyeba ba prix nini oyo, akoyeko soma na $10, asomba ta kaleson na soutien. Asa mama lokola mama aboti yo. Mitia na place ya mama na yo. Soki seme kino asali mama na yo bongo. Okobando bota mwana mobali. Yo fo bota bana mibali, balanda na ya mibali kaka ya basite. Parce que soki oboti mwana moso koyoka elengi. Il faut bota bana mibali. Nzambe yo kanga na zo bondela. Bota bana mibali. Comme ça, bana ya basi wana bafuta ye oyo yazo sala mama Bokilo. Ne kwa mobali pardon. Soki moi ça sokoka ko sala effort pour na mama na yo zwa swe ya mama. Mama zaka moko. Mwasi boko boyana okobala mwasi mususu. Mama soki akufi esile kei ba remplacer ka mama te. Tozaka na mama leki, tozaka na mama kulutu. Pourquoi tu ben à mon wana? Bazaba maman me bazu babakisaka na sima, mama kulutu, mama leki.
Je crois que Oyokinga sœur, il y a intercesseur, chef, il y a adoration. Je crois que Oyokinga, nakobandela te. Nakobandela te parce que na lobe on a kanda na somi likambango lo kwa yanga na lati yango. Nakozongela te. Soki na ye deuxième fois, ezabo na tanga kombo na yo, na tanga église na yo, na tanga komba pasteur na yo, na pesa na kombo yo salelaka na Facebook, batu nyonso bayeba makambo salaka. Et puis na osignalo na la police. Bye.